pande kuna ngai ya Kongo kisasa pande kuna ngai ya munda tsi na bula munza mazol sela biso ezali ngai ofesi na bino siva makese singa na benga mina kombo ya papa siva Basi bazawana mpona kolandela yo etonga na ngai ezwami na 413 na veni mapu sokokoti na pasi nango okomona limeo na ngai telefone wana okokake ngai karemo okozwa adresa papa siliva okomona baimati na kotila bino babii na kotila bino bavideo ndenge na tretaka ndenge nasalisaka ezala pese malaki ezala misala o ngai nasalaka kobanda bino bamamoki bandeko boza na libanda mboka bafundu na te omosukinaka papa siliva ozwa baimaji oyo bokibi yango bandeko baya babika na tretaka lolenge tata ye yango nalingaki na pesa bandeko na ngai ya TikTok bandeko na ngai ya WhatsApp okomona baimaji ndenge nasimaka batambasi ndenge na tretaka bati keke swa